Ouais, bonjour na balandi nyonso ya La Grande Découverte. Ngai yeyo na ye, molobeli na bino Beti Kinkela. Ngai oyo na ye, molobeli na bino Beti Kinkela ya La Grande Découverte. Na La Grande Découverte wana, toomona mama Nadege Molato, mwasi aboya kolinga maboko mpo bana balala nzala. Napesi bino ba bon week-end na bino. Nayebi ke boluka ye nga mingi, mais totika ye tante mpo petite sœur Naomi azalaki asala ye mosala mpe bosanti mpe azosala kaka. En tout cas, bolimbisanga, nazalaki te na se déplace moke, nabeta ye tour mwa libanda mboka, kotala bato mosusu na ngambo Angola, Bamitterrand Kinkela, molongani ya mama Eva, mwasi abotela biso mwana kitoko, mama Beya. Bambote ebele esika ezwami yo, sans oublier ya Yuyu, ya na nga nalingaka mingi, ya yo akota États-Unis ntongo, ya na nga. Bambote ebele. Nayebi ke boza jamais déçus na émission lelo. Basurprise eza ebele, boza jamais déçus. Nabosani te mama na nga Tati Salima, la mama des garçons. Bambote ebele esika ezwami yo. En tout cas, boza jamais déçus. Naza na mposa bokota, bopartage. Ngai oyo nazongi ti boluka ye nga Beti Tibe moko azali mpe naosala basurprise oyo bolukaki boyeba, boyeba lelo. En tout cas, toza mpe na sango ya mawa. Naopesa bames condoléances na nga na baartiste théâtral mpo toyoti tobungisa moko na biso, Mélodie Badiamo. Apesa ye makambo, bato nyonso basepelaki. Bames condoléances ebele ebele ebele. Sans oublier, na remercier le Dieu tout puissant Jova. Nga nabengaka ye Jova, mozalisa likolo mpe na se, oyo azopesa biso pema na bomoi. En tout cas, so tonete oyo te, eza lisumu komona ntongo ya lelo. Eza na makasi na biso te, eza na makasi ya Nzambe. Sans oublier Mitterrand Prince, kobosana kosambela te. Wana naopesa conseil na moto nyonso: avant obima, kobosana kosambela te. Jova mpe mofele, kobatela mofele. Biso bao sa Nzambe mobulu, Mitterrand, Prince Julie, sa Nzambe mobulu, Papicho Lutumba. Ok, merci. En tout cas, naosa surprise, naza na invité nanga oyo bolinga ye mingi, oyo ndenge ozozonga Kinshasa, lukela biso Pasteur John. J'espère que Pasteur John azokota, boyoka masolo kitoko amemeli biso. Ouais, nayebisa ye bino, naza na invité na nga, bolela elela ye na States kuna esika bozali, ke Pasteur John. Bana Lwanda, bisika na wuti, boleli leli. En tout cas, nayebisa bino, boza jamais déçus. Na La Grande Découverte, tobombaka te, tosalaka baposa mitema na bino oyo bino bolingaka, yango tosalaka yango. Napesi bino ba bon week-end. Conseil naopesa bino mpe toli naopesa bino: bopartage, bolike bisika boza, bosimba bapapier babi mpo tolia pete. Ye nde tokoyamba awa, namoni akoti. Bonjour papa. Bonjour ma sœur Betty. Bon week-end. Kitoko makasi. Santé? Kuna batushaka te, Dieu est bon. Ok, bino ngo boyoki, Dieu est bon. Eza deya conseil bozwa, sans Nzambe vie eza te. Ta nde bato baokufa. Papa, naopesa bames condoléances na baartiste théâtral nyonso. J'espère koyebi ke bauti obungisa moko ya bango oyo abengami na nkombo Mélodie Badiama. Liwango esali yo ndeni? Eza liwa neti baliwa nyonso. Oyo akufi akufi, atikali atikali. Oyebi ke na vie, faut koyeba mama, toya mokili eza challenge. Bisi nini bakitaka te, ata ye moko tokende pai. Bisi soki eza kaka misu, bakitaka na nzela, misu bakomi te terminus. Match kutu babouchon moko lokoti, babouchon bandi kobeta damu be, misu baliami, misu baki kokota damu, misu baza sacrifié. Conseil, souci ya kozala na famille babungisi mutu, mais epe eteya oyo atikali nsima. Landanga bien, tous les liwa eza liwa, mais tous les liwa eza na ndenge tokanisela te. Est ce que biliwa mosusu moko koprovoke yango? Na ndeni? Oui, nga moko nakoprovoke liwa na nga na nini? Bikotakota. Liwa mosusu ekozala na famille, jaloux. Liwa mosusu ekouta na bacamarade, poison. Naoloba no clair. Liwa mosusu ekouta na yo, souci. Mobala boyo olata souci na motema, okotia souci koleka makambo nyonso, comme si mobala asuka ye wana ti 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 okufa. Naoloba no clair. Yango moni nga kolela mpa na nga, oui, nakoki kolela, mais mpo nalela nga so moi naleli, seke naleli ya loba likambo mbongo, mpo nga mpenza kote na bano clair, mai ya misu mpa na nga esila. Conseil gratuit. Pourquoi naye kocomprendre vie na sens ke ekeba, vie eza bagarre ya bitumba oyo oyebi adversaire te, mozosala tu yo moko kokisela oyo esimba. Koma nga kolonga, naotambola na nga, nazolukela nga nga, mais ezosimba te, na bambele bato mosusu faute, comme si bango nde basimbelanga nga. Nayebi te soki ozo comprendre. Non, en tout cas tozo comprendre, Pasteur John. Merci beaucoup na ba éclaircissement oyo. Mais na kala bato babanda okufa boye te. Pasteur, okende nga na gauche, tika nga nakende na droite. Oyo bato baza nango besoin, tika bakende. Liwa eza, ezalaka déjà, toya bato kokufa. Tika nafungola oyo bato basala yango besoin bayo bayoka. Oyo ozokende ngai eza lokola liwa, liwa tokende makambo matanga etalinga te. Oyo akufi, akufi, atikala, atikali. Bafamille nyonso ekufela, bato basila te mpo famille bakufa na te. So ozo comprendre nga, topesa likambo eza na vie. Betaka masolo, bato baa na terrain. Oyo aza réserve, tika ya kama. Soki bi ekoti, asepela, alata médaille na suka na te. So na bi mabe. Olobi bien. Naoloba no clair, oyo naofungola nde yokanga. 2022 tolingi nini? 2022 eza boye, toke malembe. Chaque vie eza na limite ya makambo kokutana yango. Oyo atobeti lisolo, moto akondimo aza te. Vi ndenge eza awa, moni nga naoloba no conseil: okokuta nga na makambo mosusu esepelisi yo te, kopesa yango faute te mpo yo boye yango. Tanto mpa na ngango ezopesa nga esengo. Landanga bien ndenge toza na mokili awa. Makambo mosusu okona okuta pa bato, nayina bango te mpo bazwi na nzela wana. Obeba, obeba te, etalinga te. Motu to azoluka lipa nesi esimba, mais kokoma mpaka na vi nde bakorompaka Nzambe te. Parce que oyebi kokoma mpaka, okozala na mbongo ebele, Nzambe asambwisi yo na kati, tokufi avant. Okozala na mbongo te, anumisi yo. Okozala na vi moko pende ya nayebi naloba, tokende bapoto ebele, mais kote na malade etikaka yo te. Okozala motu moko boye kuta ozanga ntina, neti motu moko nayebi te mabela jamais. Babiso oyo par exemple eza mawa Nzambe. Nalobaka chaque fois, moto lokola nga, so otali biloko nalia ti lelo, kondima te ezanga. Biloko nini? Dieu est bon. Oyo putain nazoloba awa, Nzambe na mawa na ye ayebi kobomba bato na kimia. Tika na s'exprimer. Vi ndenge ezokende awa, mon frère, oyo naoloba ekokomela mpe yo. Kokotisaka makambo ya misala molili na motu te, tant que oyebi makambo nde ozokomela te. Longola na maboka bapasteur oyo balobaka chaque fois ke yo oza bloqué mpo ozobonga te. Te, vie eza saison na temps. Okomona motu mosusu aza lokola na match, babi nyonso ekota na premier mi-temps te, bi mosusu ekota ti na prolongation na batirs au but, bazwa coupe. Ebongo wendo aye kozwa mwa mbongo na age konuna, asa alembaki matama enuni, mais Nzambe mpo na bolingo ne asepelisi ye. Tout efutaka soki oza persévérant, soki otamboli na voie normale na mokili. Toza na masumu ya makasi te lokola biso nyonso eya na masumu mabe ne ya malamu. Nini nangi naloba wana? Masumu mingi eza ya oyo deruta, oyo tozokumisa oke oza na nzela bien, nzoka nde moko biko tokota. Mosusu okomona ye ntina te, neti ndumba tiela bima na mbele ebele, abota mwana, mwana tata tika ye. Eza tanto baconjecture ya pasi ya nzela kuta nango nde esali ye bongo. Mais oyo ozotiola, yoka, soki baseki yo moyibi, aventurier, ndumba, yokanga bien, na opesa conseil sérieux. Soki oke mpa bapasteur ojustifie, bapasteur apete bakotimi koke eza envoûtement, bakobenganisa yo, bato koboya bato pamba. Ngai nazotia yo baexpérience, makambo mosusu namona nao nayoka mpe. Tozokende, tokoma na rond point. Nini nangi naloba awa? Omoni vie eya na makambo mosusu okosenga te, ekutani na yo selon Nzambe ndenge atiela yo. Okobengama oyo edame na bato te. Moto ata na famille na bino abonga, soki amoni okande ye, okotuna ayinelanga nini, osanga na ye bien. Yo oza na race okobonga na nzela bato te, fo yo moko tokobonga bongo oyede bato. Soki oye na trace wana, omata okita, eza lokola obima lokola sumba na nganda. Mama na obano claire, okozala mwana mwasi, mais moto akozala nango amoni yo kande ye. Je te jure. Eza solo na vivre. Omona mpenza kaka promesse, soki oza te zela omona, mais okokamwa bakokosa koappuyer yo, mais batiaka infra te. Oyo bakomona nango defis apesa mokili ndenge eza siko. Soki oyebi oza na trace oyo te, epa bate ya Nzambe babani oza sumba na nganda, bayina yo wana mfutema, to prier, to chasser lokuta. Okoyebaki oza na Nzambe kaka so difficulté eleki, mais obelaka te. Soki ozobela te, okotambola makolo façon bawololi moza apte, okolia biloko mo bato batali basimbi motu okwa biera te na match, mais na ntongo oza santé, oza ya Nzambe. Ndenge nayebaki, naleka na bapreuve na bi te, mama na bano claire na bafamille. Nakomaki mpo bapia ngai eloko, fo batinda ngai lokola boyi. Ngai nakenda na famille, nafanda boye na bafeti, batelemisa ngai na kiti. Na ndokende mpo bacamarade mosusu babimisa ngai lokola petit moke mpo nazwaka mbongo te. Koma bapeti na ngai ba 25, babima na bambongo lokola ba $500, 700. Nga mokolo ntina batranquille ke namonaka $10 na pasi. Batimbela mpenaki na vio azalaka na lare te, na miboya te, na yina motu te. Nalobaka ke nasalama boye nga moko, soki na force te nakomona lipa te. Yango nakangaki baframe, natiki makambo kotalaka bandeko, mpo afo olia fo osaki boyi akolaka odidi ola mokolo kokende ozela natindi no mwana nasombela minerval. Yo oyebisa ya nanu jour okuna kobetakaki a un mwana asali ya kozela $10 pane na ye mpe apesi nga te. Soki nga mwana akende kotia motu na kompani, na telemi ata ko aboyi, babengana nga na bando memamema nde 5 jours nasalaka nga di $10. Soki fe moto azopesa vi na nga foti, nga moko mpasi nakotisaka zangi. Omoni nga nde nalobaki non, nalongola lofundo ya makambo bayebanga nango kala, nabwaka, nabima lokola moto abandi visika lokumu nasaka na ba 2001 2004. So nalandi yango ekopitanga manka. Nakotela lokwa moto aye mokili sika, ayebi vite ba banda yango moi nakotana ba mama namona ba nzela kobonga. Il faut tsolama, je te dis devant Dieu. Soki otyolami te, et puis okutaka na bato bayebaka na lere ya lokumu na tema na porte ya compagnie, bango babenga biso, notalaka boye pire moko bayebanga kala kutu prêtre yoka oyo yo wana nga teminga toza soki 13 tozala basi babengi bayokanga nga sikoyo nayebi ye, mais naofente kale oh John nabika eza ngai eh, masa na ngai ezokanga zanga tobenga na nsima masa nazana kombo babenga mama ese soki moninga nayebi ye prêtre, oyebi prêtre ya nini? Tata ndosa bacope mwana bacompagnie, tobimisa biloko, totekaka, torenyaka na babar wana, osomba bamasanga na bato nayebi te, kosombela na batalaku wana le grand John Penda prêtre bakangi mesa misala, ozo comprendre ce qui fait sikoyo azomanga neti mbongo akisi na so te. So nalandi lisolo na koboya compagnie pa pamba wanga kende leka naboyi na masolo wana, nakota mosa mpo nazwa 5000 francs. Nde omoni à partir ya wana vie faut tsolama. Je te dis avec amour, osambela, osambela te, mpo mona fruit ya malamu ebima yo na vie na catégorie na yo. Il faut kutana humilité, humiliation. Il faut, mama, naoloba no, je te dis avec amour, oboyi nzela litio, okozwa 100 francs te. Oyo nakoteya to eleki oyo meme Nzambe alaki yo prophétie, faut kuta un obstacle na ye. Yesu aya ti azonga, azalaka na ndako te, mais mokili ya bango ye Jésus afutela wa wapi? Bateya yo. Jésus afutela wapi? Bozobaka ye na bigi. Na ndenge aya azonga, afutela wa wapi? Tonton Giki Nkela. Ke bao babombaka ye nde aremboursaka bango. Ntango akenda kosekisa ebembe na cimetière, amonaka bibembe basekisa, ezalaki moko ya Lazare, bazalaka ebele. Poma sekisaki moko oyo naliaka mpa na bango, babombanga, nde nakopesa intérêt pa na ye. Kolo mokili asali parti pris. Tonton Willy Kinkela, yoka batoli ya pe tolingaka. Ake na cimetière, amoni bato ebele, mabikisi kaka moko. Koma basantu ebele bazalaka, asekisi moko oyo azalaka na partenariat na ngai, nde napesa ye fe vie naoti original. So oyoki nga nde koyebake koya na facilité, kolelaka lelaka tokwa bebe na berceau, okotelengana. Oyo eza monde ya fungola misu, toke koteli mpenza, kanga motema. Soki nzala eza kobeta lisolo te, mpasi ozokanisa ekweleli yo, yo oza ta 10e, bongo bato baza 100e. Ta makambo. Mama, natambola na Congo, natelema, nauta mapo Matete, eza napesi ba distance mpo to balanda biso bayeba kolongola kwa po Matete ti Sosimat. Omoni gare centrale, kende soki Sosimat, nakenda cope na baniveau bongo na ba 11h30, mama na moi. Na nzala. Cope ebétise, balobi conteneur yango bokokita su te, eke na kote ya Rigini. Tobanda, naoloba no clair, tobanda makolo susu ti Rigini, toke kuta déjà babandi okitisa sur trois conteneur ya 40 mpe 40 pieds. Baninga mosusu basali biso, toyei kokota kwa toyaki, toyaki ndeko ya moto oyo abengaka na mosala, toyei kosala mpasi, tozwaka mwa bambongo moko so naoyeba na valeur ya lelo ekozala ata mwa ba 5 dollars point 5. 5 dollars point 5. Bambongo wana, mama, tala persévérance ya trajet ya makolo, okende su kosala boulot sa olia na boulot yango. Soki osisi nde olongoi mbongo bafuti yo, olie, ozomona ke ntango olie 1500 na biloko ya kolia, otikali na ba 8500. Ozomona kolonga Rigini ti ndako mpo futa tike, ozomona kaka mpo natambolaki na moyo ebele, mai nafuta tike ndambu eza te. Yoka. Naloba na yo makambo makambo tseka. Mpo na bano ke omoni vie, soki oke otambola na église, baloba nini? Soki obeti maso wani, blocage ekangi yo maka, bakokosela bato banuna bandoki lokuta. Mpe na mbongo mabonza te. Bakosisi yo, vie eza bagarre, challenge. Kolo mokili ateyaka mutu na mutu selon catégorie ya niveau atieli yo. Soda mpo azala mawa te na guerre, faut nyokama na entraînement. Yoka makambo. Obima ranger. Yoka makambo. Bateyi bino mabe. Bateyi bino mabe, mabe makasi, papa. Ekomi kasi ozonyokama blocage. O bandoki, surtout ça. Ngai pambola mutu, fa teya mutu na kwata. Nzambe aza na facilité te, Satan kutu ndako ozala na facilité. Mateya moko compliqué, Nzambe azala na facilité te. Tous les bato Nzambe apesa bango remboursement eza. Tala ntina so to na mokili komanga, namoni mokili kitoko, nasala masumu, ekomi nga ngambo na suka, fonaki lifelo, lifelo yango ya nini? Même yo moko kolo yo badefisa yo, yo nayebi te so ozo comprendre. Alleluia. Natambo na Kisasa, na fa normal, na moni makasi natangelaki na misala, nazozwa te. Namoni porte monganga biko tobima na ntongo po. Ebele batangi bakomotekaka bacrédit badidi. Mingi baoteka bacrédit mpo bayebi mpe challenge te. Eloko ezoboma bacongolais, bayebi bale me baboya emplacement. Soki oza na emplacement malonga te, ata oza meilleur joueur, maotya bi. Eza. Biso tona biso bafutel, me toyebi emplacement. Nga ntango natya mokongo na compagnie, namema nayebaki bale, emplacement epesinga mbongo na poko mai namona Kongo mabe eza te. Mwa ozozela ebele, me aoteka bacrédit. Aozela doki oyo azoloba na te, valati cravate, apesa solution. Wana yebi te. Tangela biso ata kombo moko. Te, nayeba bakombo na bango te, nayebi bakombo ya président na Papa Fiston. Si baloba na ngai oyo naokosa, oyo naoba no vérité, je te dis devant Dieu, kombo neti premier ministre na biso, Nzambe apambola esi ndenge bazosunga mboka, me ti sikoyo nayebi kombo na ye, bayebisa ngai, me nabosana, nayebi te. L'actualité, c'est la vie. Natiakaka te, mama, nakipaka te, ngai nakipaka oyo ngai nakobimisa ngai lipa. Kongo eza, tala, omoni nga. Bamosusu baonyokwama, ozonyokwama, ozozela gouvernement, luka ya yo. Nga avant natelema, nazela gouvernement, premier gouvernement na nga kolonga. C'est ça. Nini nakolukela nge mpe yanga raison? Eloko na défendre nanu un libumu, nga natalaka kolata na deuxième position. Première ka nga na défendaka libumu. Soki naluki ka ya kolia, nazwi na pile Congo, naloba no clair nikonga. Soki nazwi ya kolia, namoni esako edéborde, nde nalukeli 1000 fa kosomba tricot mpo nabomba nzoto. Et puis avant nasomba tricot, fo natala baoyo ya kala, soki ebebi mpenza makasi. So ebebi makasi te, non. Nakosomba nini? Nga komi natambola na 4000 francs 5 jours, ekopia nga santé na kilo par rapport à C'est la vérité, vraiment. Yeba vie oyo naloba wa, omona nga pamba. Banda nayeba valeur ya piaka ke soki ozangi, okozala na pui te. Même bato babengaka oyo yaya, ntango ozalaka na 100 francs, soki ozangi, bakobengo na kombo bapiro. Obimaka na bango, babetela otolo, basonela na nzela. Mokolo kozala piaka, bakoma okimi, bazokosa toza nzoko, bakimi ko. Naoyebi so vérité, naoloba no clair. Bato ozalaka na bango, soki etala bango, réclame ka to dame. Ntango bokolia, bokie pembeni, akomi lokoso, nakomi lokoso. Ngai na bano frère, omoni bafamille toza ebele na, omoni bango baa na cimetière, bake cimetière. Mama, naboya koloba ebele ma. Ntango otanga makambo ya lion ebandeli, nayoba kokota yango mpo nayebi bibembe ebele etyolami. Akufi mpo na bino, me botyoli ebembe na ye. Or asali susi a famille nango ndenge eza boye. Songa mona se sacrifie mpo bango bazwa kimia. Baza na bafamille, oyebi, andimi akota bikota kota mpo famille ezwaki kimia. Ntango akoti bikota kota, eyindi kaka na suka, va kufa, bakolo ye na bomengo atikali, bango bakomi kotonga. Mokili mawa te, vraiment, en tout cas. Nga namona mama atinda mwana na ye na libala, abebisa mpo mobali. Naboya loba ebele, nalinga kotala. Nateyaka bino original, ngai nakoteya aleluya te, nakoteya yo befe oyo eyaka na mokili. Nateyaka mutu na mpasi toza. Satan na Nzambe eza rando abandaki, tozala te, ezala yo oye lokola yo na nga koki mpe rando yango te, mpe etali yo te. Yo sala paro batiolo na mokili, osala yo oye okomonaka Satan jamais mochassaka ye chaque jour. Ozochasser nini? Nini asali yo? Nini akangi yo wa? Koma simbele na bamachete. Kaka bongo baoyo akanga bachasseka mama na ngai. Moto omona te, mosimbele lishete, okangeli makofi. Mama. Ba niveau. Likambo kaka na chasse, okochasse na nini? Oza bien, obelaka te, ozochasse na nani? Oh, mateya nini bateyi bino? Ta makambo, kanga makofi, bitumba pendant une heure du temps. Oyo asala aboyi, oyo etali ye te, nde atie mutu naokamwa. Omoni nga nde naza premier ennemi na nga numéro 1, natikala ntongo piaka ti butu sa 100 francs. Nga natambwisaka nga, ata naza na kopi te, nakendaka pa bandeko ti kote na kotonda, nazongi naka na soni wana te. Nga toza mwana na mema ya bebe ya mwasi. Soki okomi na 19, ozwi mwasi, obali mobali, obali mobali yango aza piakere, aza petit na nga. Soki kote nafandi, mokate eleki, nayaka vakansi kuna, nakoya mpenza ti poka kaka. Et puis naka 11 heures te, apo tunanga baquestion ko examen d'état te. Nayaka mi ba 16h45, 17h moins heure, bamefu fe kotaka na bamoto e. Nakoya na koti ale, nayebi ke naye kodamela. Ata namoni mwana aza 12, akobengaka, ekofefeke makolo, yo bakatako manzaka te. Naoloba na mwana, nazokotisa badossier mpo fufu nanga eza na kilo, tike eza ya malunga. Boverifiaka mwana oyo, botikaka asakanaka mingi te, ondirenga boyi na ye. Yoka basekele, prince, yoka basekele. Ndako amoni olulele mwana. Faut abimisa budget, atiki ape apesa. Mona kaka eh, ye azalaka boye, noko na omoni noko na ndenge alobeli yo wana nga en tout cas pe na bipochi lisusu. Mulita apesa te. Wana kangi ezolo femba femba, nayebi ke miyo eza te, nakosa femba femba wana kaka cri wana nga eza te, tika. Okakele te. Mama kele wana nayebi ke kofula miyoyo, nga na nsima miyoyo na nayebi ke kofula nga vana tana nga na chekere wata nazokenda koma kokosa kobongisa kupe na bayaka kupe boye mofema wata mama kotala wana sa motema bapo ese eko ekofu fufu nata moderne asali so ya mwana kotya yango nde ndenge nini nata sikoyo degré mwasi namoni trois boule, ah, maloba na nge esi esimbi sikoyo ekomi tour ya tike. Sikoyo na tike osalaka ndenge? Wana beau frère ata aza petit na so akotika, ah, beau frère, totongaki yo mingi na famille, hein? En tout cas tosepelaka no makasi wana ata azalaka nga lupangu te, nayebi ke mpona zwa 10 $, 5 $, fona kota demande o on dirait manager wana mpe ntango kobima le ma ozwaka ma ofuta tiki otala beba 9000 francs wana nga wumela, mais soki opesi nga bongo okokende otika nga na Arabisi te, fo suka na porte. Wani? Nakendaka na nga makolo. Boso bakutani na nzela. Yanga nini, nakotala motu mosusu abona kende nga so tosilai na yo na union libela, okomi ennemi jure lomota nasekina yeba mboka oyo naopesa constat la omoni Congo, koya Congo tout droit tokokufa va. C'est ça, na balogique mpe te. Logique so eleki yo na Congo okotala. Osouffrir. Omoni te bato baza na français mingi bazomona mpasi nako. Na Congo. Mais biso atoyebi français te, tozonyokwama. Ekomi partout boye ndeni na kala ezalaki te, banda osuka na bacommune moko. Français kala ezalaki mpe. Lelo Selemba, balimbisanga, eza kofinga te, mais bacommune so okota neti bantiele, baselemba o bakimba, oka français eza nini? Bon, eza ndenge pays memema kaka. Omoni période tokomi oyo, eza période moko ya soki oyebi français mingi okozanga misala, nakoso te, ofosaka babiso oyo technicien. Et puis moto lokola ngai nakotamba na moto bafrançais ebele te, eza mosala koratianga bakopa nzela ebele. Neti cope nini? Bokokende bekami ekufi batinika, ah non, nga nga c'est un dit mon frère, faut pas me minimiser, hein, moto abena otamba na ye na rate cope liko ya français na yo. Sikoyo so ye luka okima ye. Nakoyoka ngai aloba na ngai likambo ya politike naye baso nakokende kote nakokende bapekisa nga to tala ngai nakoso te. Nzambe témoin, nalingaka bato ya français sans misala pembeni na nga te, baza bapuiske goigoi, balingi makambo ya minene, akotamba na komba amonaki lobi na remaniemaka, faut constitution, faut babouger. Bango mpe baosente bana bato mingi, bazokosaka kosaka bana bato. Bino basi ya lelo bolingi mibala français mpo bozwa bentelo. Conseil nini opesa na bango? Ta bomona soki voi kolanda ye, bon, bavoi bakeseni, hein. Ngai azalaki voi moko français abibambame na poche budget, mpo ngai naza cascadeur, ngai ataka mpasi ya pays te. Ngai nakenda na bangola, bawola ngai na bafille ya Ngola, ntango nosa misala na ngai bisalasa bisikola bacamion bimemamema kokata matiti ola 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 ese jolanga babenga bato balanga ola ese langa. Ola jove elaton naoka nakanga yango ola ese elaton vraiment soki moto apasi mama nayoka nakipa nayeli mbongo, me na suka va nalongwa wana bango to bakomaki basi na nga. Moto abi portugais na basi ya portugais, pourquoi? Bamoni mbongo, solution emonani. Ntango mbongo ekomaki ebele ebele na change kolia, ekomi afa nalambisa, pesa nalambela yo, pesa tolambela yo nini, masa, spaghetti, ngombe, baboite. Carne. Wana bapâte de porco oyo biloko naloba wana to baosa bota budgétaire ye makambo ya français batie pembeni, anglais bate su mosala te, mbongo ebimeli ya awa, tokozwa basi na ye te nde ndenge nini schéma mbongo. À partir ya wana ntina koma Lwanda, nazonga yango moni nga nakota zave première camarade numéro 1 mbongo. Soki oza na mbongo, matoki baporte kofungwa. Okozala oyebi kokoma nkombo na yo te, soki oza na mbongo me bato batanga bakorespecte yo. Schéma ya vie, eloko ebomi bacongolais, balingi kopesa vie na bango kilo koleka koluka or pays eza na manka. Soki olandi makambo ya Congo, okobela esoma. Tala kitalatala, age epusani, mbongo eza te, okotikela o nani? So mpe na église yango oloba te ya biso ata consolation ke bokanga motema, Nzambe akosala. Soki onunisa mbongo, okomi ka moto ya lisuma, tout l'église kakolasa mbongo. Yango moni ngai na kibanda okitaka âge ni 50 ans, yo okolaka te. Oyo akangaka moi na Bible, bopekisa oyaka bokanga, nakangi ngaji na nga, mo nakangi ngaji na nga ya bino nini? Pasteur. Fongoli yango. Fongola ndeni. Oui, mama, soko obongi te, opiaka age complet te, okóma mokolo, bando kabelo su te, bando kabelo te, akoli mingi. Nga 24 ans. Oh. Nga toza petit na soko ngindi, nabengi oyo ya yaya. Pembe mibimeli osande. Nga te, ebimi na mama nini, eza kisa poussière ya pine avant nabima na niki na motu, motu eyindi koleka kwado. Tala o mboka te, naapesa schéma. Omoni mboka oyo, conseil naopesa yo na vie oyo, soki ozokanga très bien, soki olingi ozala respecté, obongobonga te, yeba kobomba yo na kolata na kolia, ebima na yo moko. Même na famille kozala na kilo. Soki à partir ya kolia, famille, kolata, famille, yaya alati elamba alembi ma oyo asali ma omaka ridicule. Même na fête, bando otelemisa lokwa mwa moke. Ok, merci. Mwana mokie oyo memai akomomanke yo na miso ya bato, suka wa eloko te. Je te dis, yo mpe kotikaka na masolo ya nostalgie te. Tala mwana nga, makambo nasala ekomi trop tard. Landelaka vie na présent. Je te dis avec amour, yango moni nga naka bagarreur ya tembe, nasalaka ke non, wolola nga, me nga moko nasentir ke naza à l'aise selon nga. Oyo akopusa pembeni na nga, tofanda, kosentir ke moto asolo ye yeyo. Naboyi nazala mwa, tala, bota mwana azala locataire, me mwana bango makasi koleka bato basomba bandako. Tolia pete. Okompele naloba wana. Merci vraiment, en tout cas merci pasteur John, merci. Na maseki yoko ti kosala alliance nde oleki nga na libala. Oyi kombele yaka tofanda, eza na sincérité koleka bato atia alliance na maboko. Yoka makambo. Naoloba na bolele. Eza sérieux mabala. Yo babala yo, yaka tofanda na nga. Mobala atrichaka te, mwasi atrichaka te. Bino botya baalliance, bobangisa bato nde bosaka babêtises ebele. Na sa alliance, kindumba efungwami. Biso yaka tofanda nzoka na vérité. Comment mwasi aza na mbongo malongo te na mobali, me bana bazokola, bamelaka miliki te, me kilo lokola saki ya nsima? Kimia tata na mama epiaka bana affection. Napesa conseil, soki olingi mobali, kotalaka budget te, talaka maloba azwi biso na promesse. Soki olingi okóma na voyage, talaka camion, soki ekufi tata, soki malembe bokokóma. Mabe na bino, bolingi makambo ya moto moto. Olingi alliance. Bolie pondu lelo, moninga na bimikila bando pesa conseil ya lokuta, okabele matoi, nzoka mpo boma libala likolo ya so ya misuni bolole. Vraiment, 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 vraiment. Naoloba no makambo, soki oyoki nga, vie eza na bapériode. Nzambe akochecker yo to mobali na libala, apesi yo mobali moko, me atindikeli yo vérité, mais mo apimeli mbongo, bokobeta 2 mois, okobunga. Mobali azopesa mbongo te, mais na sincérité maloba na nde bokende, omonake aopianga rien, mais aosatukaki nalala nzala te. Ata bomeli mai ya lobo, osantike mai ya lobo eleki sosa bavoisin na valeur, mpo aye nango na sincérité, mpo ozomona maloba mobali na objectif na mbamba aya na mposa tobonga libala, kopia mitema keba mibali lokola babiso oyo. $10 affection, soki ekomi 50, nakangi na change maloba, oyo ekomi ya kanda. So nafutika banyonga mapa, napesi mbongo ya wenze, soki otuninga na si nasiliki, sikoyo osilikeli ni nini? Ntango ozalaka piaka na tuna, korépondaka malamu era mbongo tombokeli na nani? Mwasi asakike wa mobali avenir te, nakoso te. Bato mingi bazangi mapamboli, sata te, Nzambe. Soki mobali ya ngindi akoboya mwasi oyo vraiment azala piaka, bakende bo boye. Donc Nzambe atiki nga, atiki yo te. Oza motema moto na mbongo, okoli na age, me kote mbongo oza bébé. So ozwi ka $1000, désordre, kofinga na babokilo, obala mwana bato te, baye kotala na ndako. Yoka, nalingaka te balamusa ngai wana zosa. Siko mwasi na nsima koma bokati pongi yo, babokilo ya mwasi baye kotala yo, osala nikanga lopango, baye likolo ya tike, kopia bango na de masanga bakomela wana. Ebongo bao bafio bati bakenda mabala, bapesa ba $2000, bakoloba nini? Ozwa mwana bato ofiolo, bote mpe bana moko te, 4 babokilo baye kotala yo, ozwakake babougeon na pongi. Pourquoi? Tala zoba boye, okokufela bana te ndenge nini? Mibala bato na Kisasa, tala mwa mbongo azwi, akomi na autorité ezanga mutu na makolo. Yoka makambo. Nazoloba na yo, akondo finga mwasi, azofinga na mama bokilo, bapolisi mabe na mama na ya zoba. Obala mwana bato te, ofingi na mama na ye. Bamoni mibala Kisasa, ozomaka ye akufi awa ye. Nazoba no, tala, okoki kondimanga te, Mateo même na biso baote yo te. Jamais, sa mabonza boye na apesa wana. Aloba no clair, okoboka eyindeli bino, okama azwaka mwa mbongo, me koma lokwa motu ebeba ye boye, bilobaloba, odéborda balangage, okota na bazone ya nzela ntiku, eya na makambo soki oloba te, ebebiseli schéma vie na bana badérouté. Naoloba no clair, eya na makambo soki keba, bafingo ata moyibi, kanga monoko ke oloba. Eh, yoka makambo oyo, eh. Makambo ya boye tozonga na la grande découverte. Mwana mobali soki azwi mbongo, motu ebouge. Soki akomi normal, soki normal. Bamibali mingi bana Kisasa babela maboma, sa basimba kisi likolo maloba ba ya bato ya banani, bamama bokilo. C'est ça, c'est ça, c'est la vérité vraiment. Ofinga papa na sans motif, ayoka te moloba na mwana ye. Vrai mama, soki amoni mwana ye kotala ye, ata alobi makambo ya famille te, elongi ya mwana ke efundaki, bazolobelanga ma mabe. Vrai mama, soki atalika mwana ye: "Mama, libala oza eza mabe te, mama na nga bien." Nayebisa yo, so babeta calcul ke azwa yo fele kotango totangisa ye, afuta rien. Mwana oyo akola, azwa zemi, mobali ya maventurier ti azwa mwana ozemi, bana misato, ata difa na ye tolia te. Soki atie ye zemi, biso moko bakolo mwana nde tobimisa te l'hôpital. Obima mbwa mobali aka akimi akimi. Oza maudit e tantine Gerda, oza maudit. Ah, nalobi boye, nalobi mamemi nga ngambo Mateo ozwa wapi? Après ozela bénédiction nde bosaka na Nzambe. Okokende église te, tala ebele mapamboli, bibembo ozomwana nzela, bakufi na berera mikie. Balie ye te, maloba na ye moko ekanga ye. Yango ozokama bamama lelo bazobetamaka na bakoko. Koma bato ya kala bakufaka te, bazangaki mbongo me batambolaki na original mpo bango nini. Bino bozokutana na mbongo, me aloba na bino boza kodéplacer yango partout, biloba aloba ekomeli bino babombe, tie bino vi pe pete. Yango bozokufaka noki. Comment jeune bandi koluka mbongo, komini ba $500, 1000, bakomi ye famille na ye, famille te, aa na elongi jeune, makambo aluka ya bako. Ya bakoko, elongi ya jeune, nzoto bakoko. Aloba na original. Oui. Bana mingi bayo bayaka na baquartier po kasi bajeune garçon orazwa ata meleke na tia mwana bato zemi, nakende olandela ta mwana achangea mwasi, azwa fille mosu, asimbi ye na lipenga. Ntango akuta fille abotele mwana, orazala calme, azotiola fille yango. Ntango azoleka motu na saka nti azosepela, nzoka nde pasi wana na baparane soki esangani, koto ozokende bombe ekobeta. Oya matangi, moto akufeli dano, garçon akufi mabe yo moko nao te original. Combien de miyibi bayiba bakufaka te? Nzambe aolimbisa. Ah, bagrand miyibi akwesi mpe mutu me akufi te. Bêtise osala, otangisi mana bato makilo, botie mana ba. Ok, o poison, bakoma kokosaka poison. Okase mama na opesa mate oyo kozwa yango te, nao te original. Balio bajeune garçon, la plupart bozobrûler betape, luka mbongo obala, rien. Oyondi kobala sa mbongo, ntango engagement ekoma kilo ki okimi, otiki mwana. Sikoyo nana bokoyela oye place bokende badanger. Bacharge ya bato. Oro résoudre ata problème ya mwana, ata 1000 fois kenda kotika rien, obeya liboma. So osimba kisi, toza awa. Est ce que liboma ti azalaka na fulu? Ebaki aza na fulu? Jamais, kuta bien. Biso nde toyebi ke azalaki na ndako ake fu. Fulu. Okoyeba. Okoyeba, okoyeba, okoyeba. En tout cas tolia pete. Sakana moni biso baoyo sain sauf masumu na ngai eza kwa na ekole, naza l'échec, me natosaka ndenge ekole esengaka kanga buto ti naki. Na kingo. Fashion na suka abimi na l'échec, me lokola atosaka ekole mata na babasenga service ofele na ekole. Ngai masumu na ngai na deboda te, Nzambe ekotala te lokola atosa mwa mokili na mabe. Nzambe apamboli. 5% ma. Mata. Biso baoyo ese nakolia bikota kota. Ti bazongi na la grande découverte. Okomprendre yango, nazala na ngai l'échec, me natosaki ekole. Ekole na bando okota na ngai bien na enfile na pantalon na ngai bien. Professeur so alobi: "Croiser les bras." Croiser. C'est ça. Mais na classe, mwana tomba mosapi. Eza te. Mais baya kosangana te, atosaki ekole mingi ma. Mata. L'échec ya mati, soki oyoki nga, mais keba na mwana mayele, soki azalaka impoli mingi, bakatake bapoint, bakati oyo bapoint. Mais mwana mayele. Abandi kozwa bambongo, me ndeni akufi avant boye, oyoka makambo te, bapokase. Ozozwa bambongo ya kopesa vi na forme, osala makambo ya kodétruire bafamille ya bato, mwasi ya bato ya libala obimane na koba. Na kobatama, malédiction. Po mobali akomaki piaka, omona ngo lokumu. Naloba no makambo oyo bakoteyo partout boye te, je te dis avec honnêteté. Église ekoteyo makambo na biso te, nao te original nde totumola makambo. Yo omona yango pete, oyo asalaka mabe abosanaka, oyo moto atiki na mabe bayebaka. Komo koti foyer bato désordre bongo, soki nabengama na kobala mwasi mosusu te kaka wana, me yo obima na ye, soki baye kobetelanga lisolo, confiance ya mwasi ani esili, mena na mwasi mosusu na kolinga pe te. Ngai nalokanisa bato bamijemikaka na bolingo, ce qui fait baa bazoba te. Bato tu baa bato, me bolingo ndenge etindaka kaka ndenge esengi. C'est ça, ezalaka moko. Mama berero tosala yango, omoni atifandaka ngabi: "Ah Seigneur, wumela." Cimetière nde omonaka elala wana, biyoma nde elali, mama, biyoma akoso te. Yokoyoka mawa kaka mpo bakufi kufi. Mata na batombo, tambola, komona sur 135 ya voie normale. Nyonso mikumba. Ayibaki, balalisi ye. Akosaki, asali boye, basi ya bato nde balalisi ye. Amaka babokila bato na ndenge. Nayebisa yo, okondimela nga lelo te. Yango moni nga bowolola nga na lipapa ekatanaka nzela nzela, me natambola na original. Nzambe amonaka ke naza bien, nanuna me nazanga nanga mbongo. Oyo amataka bisi, soki azwi na Kingasani ti Zando, areketaka ticket te po aconsommer trajet malamu. Aconsommer trajet nango lema matama etanga mona vie. Ça, c'est pas donné n'importe qui, hein. Batie bamillion na banque, mitana bango na makuta. Bazolelalela, bazanga kimia. Millionnaire andola, me masoko likolo likolo bendisi. Bakomolala na bapampex. Koma mokolo monene, batie pampex na makolo nde mwana 8 mais nango na banque, millionnaire. Azangi kimia. Malari azolengalenga nonga kuna, melango kisi ya bavoisin. Matana kozala kote. Ata Kongo bololo. Pesaki mbi ma ngai oyo nga bapianga mille fois, nasombi bakisi, nasombi kisi ya 300 na boy 7. Obiki mpe. Kosomba yango bima yoko moko malade, faux plaquette osita te, plaquette te wana olenda, sombaka ya 300, yo pesanga 700. Mais moto ameli ya bien, batia basorki te. Ayeka na 3 kisi 3, babi combien? 300. O 250, apesi nga siko, apesa na 50 wana, apesa 50 wana, landa eloba, azongisa ube baka comprimé moko. Noko abanda yoka makambo. Nano esili te kaka. Ouais, émission na biso ekomi kochuter vers la fin. Papa Pasteur John, eza na bato balelaki Pasteur John, Pasteur John, Pasteur John ye. Eza na question moko bazo kose tracasser, babina tuna: pourquoi bato bakomi koteka misapi ya makolo, misapi ya suka ya minene, misapi ya minene elakisi nini? Okopesa explication nango mpo bana La Grande Découverte bayeba vraiment nini ezosala. Eza baposa ya vie. Bato bakomi komona facilité. Omoni, tous les eloko bazosomba ya nzoto elakisi déjà kose livrer yo moko. Comme eloko lokwa mosapi, bateka yango 40 000 $, 30 000. Makambo. Bato bazo bateke kokɔtaki nganga nyonso yango wana, na motu aki komibebisa, na motu ateki mosapi ba bato moko. Remarque bango, après kotekisa misapi, bakozwa bambongo, me kala te, longue vie eza te. Omona kaka sukasuka fo bakufa. Ase période tokomi mpoza na maîtrise pa Nzambe, c'est pas donné n'importe qui. Tokomi na l'heure oyo pasi ekoti dable, aye makasi, akomi kofaciliter nzela molili ke nzela voie normale. Soki oza na voie normale, okoma lokwa moto ayebi vi te, okotelengana, ozala na pui te soki Nzambe intervenir te. Mais na nzela misala molili, soki okoti, facilité, mais mpo nuna mpe eza mpasi, mpe ezolia bango nzela nzela. Yango moni, mpo na conclusion kaka bia baka wana eza yango te. Kobonga soki okomi na bakopesa boye, kata fo na bango na kolia nye banzela moko. Donc c'est mpe sako yango moni. 2022, faut contrôler bande makasi, banga Nzambe makasi. Ata osambelaka te, respecte Nzambe, mpo kokóma lelo eza ye. Kolula bomengo te, lula nde mosala oyo oyebi, yango nde kopesa lipamboli ti ozwa. C'est mpe sako. Bino mo boyoki, contrôler bandes. Pasteur, oza na bato okopesa bambote baolanda biso? Bazali, bazangaka te, lokola papa Emmanuel Miyuna na Ohio, lokola ndeko na ngai Erik Manzaka na Belgique, lokola Marco Loko Bala Blessing na Irlande, lokola Mbala Somao. Bambote ebele vraiment na mikolo Cas Gold, moto moko kitoko vraiment na prix ya moins cher, na croisement Kindu Bokasa numéro 53, commune ya Barumbu. Vraiment, on est ensemble. Numéro nanga boyebi, +243 84 75 18 112. Yo moko mpe, ndeko na nga Beti Wumela Molato, sans oublier na nsima ebili namonaki Jonathan. Jonathan, batika yo. Sans oublier publicité chaîne La Grande Découverte. La Grande Découverte, bosabonner massivement Nadège Molato na La Grande Découverte TV, chaîne na biso na bino. Donc mikolo soki olingi olanda banews ya kitoko na batele pete partout, kotaka na La Grande Découverte. Vraiment, kozwa biloko ya kitoko awa, tolela bino tout fort. Vraiment, on est ensemble, base. Donc merci à toi. Ok, base yango, protéger base. Na part na nga, napesi ba bon week-end na nga na ya Yuyu mwasi akota États-Unis ntongo. Ba bon week-end esika ezali. Napesi bambote na nga na mama Nadege, nalingaka bino mingi. Molongani ya papa fils, mwasi akangaka maboko te mpo bana balala nzala. Napesi Alima Rachidi, la maman des garçons, bambote ebele. Sans oublier tonton Guy, papa noko ayokaka souci ya bana na ye, alongoli makolo na Londres, akiti ntina États-Unis mpo atala bakoko na ye. En tout cas, baza mingi te. Bambote ebele, tonton Guy. Tala émission, opartage, osoutenir, esa biso babien ebele. Willy, bambote na yo. Prince. Prince Molato, bambote ebele. Gili Molato, bambote ebele. Papicho Lutumba, bambote ebele. En tout cas, bosabonner massivement, bokozala jamais déçus. Bokota, bopartage, bosabonner. Baquestion eza ya bino, baréponse eza ya biso na nzela ya Pasteur John. Bye.